Merci, merci bien-aimé dans le Seigneur, Balandina Bisso, Bozolanda Bisso partout dans le monde, États-Unis, Europe, Asie, Océanie, Afrique, Bozolanda émission Oyonzambe Apambola Bino, Kombonanga, la prophète Féligras, les jeunes lions, y a cité missionnaire, arche de l'éternel. Dans un message Oyo, il faut na loba. Ça fait un temps depuis Nzamba Tindanga na 2017 na tambola Congo Mobimba avant campagne électorale il y a élection na biso ya 2018 zana ba message Nzamba pesa gibiso to ouverture église ya Congo ndenge zalaki batu ba monaki ke makambo ni kokisami ba komi ko pesa biso raison ba komi ko kumisa Nzambe après élection depuis un certain temps après ba tournonyo na sali na vandina nu na pema. Et depuis makambo e salimi na vanda ki na banda kolobate nini teme kolo asalinga reproche moko ya makambo ezoleka na monde entier suko tellement ki na banda kolobate yangonde avant to passer na yango na osenga nanu ozolandanga toza ba chrétien to bandana nu na prière na naposa to sambela yo mutozolandanga oza chrétien obanga ka molimo mosantu kanga misu na yo esikozali to sambela mombaji wa mbinguni na dunia mfalme wetu Yesu Kristo jina la kushifiwe. Hii wakati unatupatia njutu ubiri habari jema, tupeleka hii message ilu unatupatia se tuelezea eglise. Kila mtu atafata hii emission, atafata hii message, Roho Mtakatifu amusaidie njuu akomprendre annonce oyo, akomprendre hii maneno yote hii, unasema mu hii message. Aksanti mkombozi mwema, ubariki kila mtu, ubariki journaliste, propriétaire ya chaîne hii, kila mtu anatumika kaka kuhi chaîne baraka yako imufate kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe ya likolo apambola bino ndenge na uchi koloba awa ezana message oyo Nzamba pesinga asalinga remarque ebele parce que asalanga missionnaire na tambola ka partout na annonsaka message o batu misusu bakoka ki koloba te na tango na tozalaki ba pasteur mususu bakoka ki kolobate ba grand homme de Dieu on azo respecter mingi bakoka ki kolobate mais Nzamba pesa biso yango potoloba et depuis un certain temps tozui silence et surtout que monde entier ezana ba problème makambo zo tambola malamu te tozui moi silence tozo lobate semaine passée kolo asalinga reproche pourquoi nazo lobate aussi longtemps qu'il a établi nga le kola porte parole ya lola na loba oyo akoyebisanga na loba ezala epa ya ba autorité ezala epa ba sali ya Nzambe ezala epa ya église ezala onyonso Nzambe koloba na loba sans crainte sans être effrayé bien aimé mokili ezana kati ya ko traverser moment moko difficile pona bato bazo comprendre te pona biso ba chrétien il faut to comprendre que prophétie oyo so pesa ki ezoko kisama déjà. Semaine passée na lali c'était vendredi na banda ko sambela na chambre nanga du ya makambo zo tambola te église za ya kokanga évangile zo te ya malisusu te ndenge tokenda lisu na nda ko Nzambe te makambo za ya kotelema tango nga na zo sambela Seigneur qu'est-ce qui se passe nini zo salema eza nini kolo abenginga azongi singa na prophétie ya apocalypse avant na pesa message oyo na lingi to tangana no bible na koko banda koloba te sanke na tanga bible faut to tangana no bible apocalypse chapitre 13 azo tanga verset 3e na sauté na tangi 16e 17e et 18e verset je lis au nom de Jésus-Christ. Apocalypse chapitre 13, nazo banda na 3e verset na ko sauté. Et j'ai vu l'une de ses têtes comme blessée à mort, mais sa blessure mortelle fit guérir. Et toute la terre était dans l'admiration derrière la bête. Sautant, nazo zo 16e verset 18e. Et elle fit que tous petit et grand, riche et pauvre, libre et esclave, et reçus
il nous marque sur leur main droite et sur leur front. Et que personne ne puisse acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nombre de son nom. C'est ici la sagesse. Hein? C'est ici la sagesse. Que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 666. Que Dieu bénisse sa parole. Bien-aimé Mokili, ezana katia kole kana moma moko, tribulation moko, oyo batuba za impose na mode ya vie mobo y batuba mesana na ngote. Mode ya vie mobo za impose pa ya ba gouvernement ya monde entier, makambo oyo trouble mitu ya batu nyonso. Me vendredi na banda ko sambele sur makambo ango, tana zo sambele kolo azo reproche nga lobi feli grâce, obosani musala na pesa yo, ozala kina no mwana muke, otsibima kina no mande fute, ozala kina université, makambo il fallait oloba, ozoloba lisusu te. Tala makambo zo salema. Na moni vision, naza libanda, na moni batu ebele libanda. Libanda na moni batu batye milongo, bazo kende po bazwa vaccin. Batu ebele bazo lobela vaccin. Zo kende kozwa vaccin, fonga na leka avana, zo kende musala, ba vaccine nga nanu. Soko ngana telemi na batu msusu na yebi bilongi na bango te. Na telemi na bango, ngana zoe bisa bango. Vaksin oyo na kozwa yango te. Nga na ochia mulongo te po na zwa vaksin. E vaksin eko kota na nzoto na nga te. Tawana, na zo mwona mutu msusu a telemi a kelke metre. Me mutu wana telemi makolo na ye simbi mabelete. Ma telemi na mokili, me makolo na ye simbi mabelete. Azo tambola me en se mouvant. Na moni suki na ye pembe. Na moni bilamba na ye pembe. Azo na limiare mobo ezo akompanye ye. Azo ye bisanga, feli grâce. O moni vaksin bazo pesa batu. Eza vaksin te. Ye bisa batu, bazo a vaksin wana te. Vaksin wana bazo impose bango adoration ya Satan, bazo empêche, bazo impose batu marque 666 monde entier bazala impose na marque wana batu nyonso ba adorer Satan, ba chrétien, ba non chrétien, ba autorité na ba riche, ba pauvre, batu nyonso ba kozala na marque wana. Souviens-toi, azo bisanga, souviens-toi na Apocalypse 13. C'est pourquoi na tangi verset o. Azo bisanga, souviens-toi na Apocalypse 13. Makambwana, il faut esalema na temps ya grande tribulation. Makambwana, il faut esalema après enlèvement. Église simaya konetwama. Batu bakotika na grande tribulation. Makambwana, ko salema. Satana ko impose ba agent na ye na monde entier. Po babanda ko pesa batu 6, marque 666. Satana moni ke réveille za makasi et surtout en Afrique. Parce que bien aimé, na zo bisabine loko moko. Na lobaki yango ba ane passé na 2017. Na monde entier, le seul continent oyo ezo bangisa Satana, oyo ezo faire trembler Satana, c'est le continent d'Afrique. Afrique est le seul continent qui fait peur au diable, qui fait peur au monde satanique. Afrique est un continent oyo charisme, eza makasi, Saint-Esprit azo opéré makasi. Nde balobi nanga, surtout na Afrique ba ko imposer vaccin wana. Batu bazwa yango. Alors yo loba yebisa batu ba oba koyoka yo bakoyoka ba oba ko bakoboya koyoka bakoboya koyoka etali bango ndesi manango tana zo baluka pona tala mutu cher de poule salinga suki teleminga tana zo tala mutu na monike nazaki lisusu libanda te esike zaite na moni lokona na chambre na nga menamir. Na moni na coin ya chambre na nga na moni mutu atelema afongoli maboko. Na zo mona na maboko na ye ba makila ezo kita na makolo na ye makila ezo kita na mbunzu na ye boye makila ezo tanga na moni ba pota epi awa ba pota ezo na. Siko tango atelemi na moni ma ya miso zo kita mutu. Wana azo ye bisanga
bato bazo yokanga te bato balingi ba sacrifier nga lisusu pour la deuxième fois bato bazo linga bazongisa nga na croix or temps est poussant déjà naza na porte nazo ya déjà tana moni lokwana zo te salinga malili nde vision wana e disparaître na se rendre compte que naza na chambre nde na bandi ko sambe na bandi ko trembler zo tonanga nyonso mutoke biminga na toni nzambe vaccin nini ozoe bisangana ebisa batu ke ba bazwa vaccin te e moyen nini na ko utiliser pona ebisa batu ya monde entier ke bozwa vaccin wana te nde kolo abandi ko expliquer nga lisusu kolo abandi ko expliquer nga alobi nanga vaccin oyo ezo concerné makambo ya coronavirus bazana kati ya ko organiser makambo moko vaccin moko ekobima tango ekobima bako imposer yango monde entier surtout Afrique et mutu nyonso ko imposer vaccin mutu nyonso ko zo vaccin wana ipso facto azui déjà marque de la bête 666 et mokolo bako sonne trompette mwana ya mutu aye atelimi na mapata po bato bakende bakende na enlèvement mutu nyonso ko za na marque wana akokende te loba makambo oyo yebisa bato c'était vendredi vendredi wana et tourmenté nga makasi je n'ai pas partagé avec personne message o na jusqu'à temps ya ko intercéder nga moko na motema nga vendredi eleki samedi eleki dimanche na zobima pona kende kotala moninga nga quelque part na lemba na moni biloko moko na linga kama kasi na lingi na somba yango solo tana telemi pona somba solo nazo mona mutu azoya mutu aliboma aye atelemi pembeni nanga azo benganga papa papa yo ba pesi yo message il faut oloba olobi yango te pona nini zelo ko mona makambo ko komela yo tana situ na lobi oh ozo lobelanga bonde nini nde ba mama babanda ko tela ba teka so nani solo aye bisinga et papa ozo lobela nani mutu aliboma zapi ngana tuni bomoni mutu aliboma ozo lobate ba ibisinga ke no bisto moni mutu aliboma ozo lobate mutu aliboma zapi na zongi chair de poule salinga na lungwe place wana na kei tana uti lemba c'était le leza jour mercredi lobby mardi nazo ta quelque part na koti lopango na somba credit nazo mona lisusu mutu atelemi na yebiyete mwana mwasi bo alati bizarre azo yebisanga ke abengi nga na kombo na nga ya mboka abengi nga chose bizarre ayebi kombo na nga azo benga nga na kombo na nga ya mboka azo yebisanga ngandu yo ba pesio message il faut loba obandi lo lendo okomi na orgueil tango lobi bongo aleki na zongi na ndaku na fukami na bandi ko sambela na sengi nzambe limbisangai message oyo na zoloba bien aimé dans le seigneur mokili zo traverser tant moko ya makashi batu bazo mituna ebele maladie za na monde entier batu bazo luka solution soki otangi ba pays ya minene ya monde bazana kati ya koluka vaccin or vaccin wana eza elembo ya apocalypse chapitre 13 makambo na lobelaki yango na 2017 na lobelaki yango tango na banda kosala tourno ya Congo mobimba na lobelaki makambo oyo loi moko bavotaki na wa États-Unis na temps ya Obama balobaki ke po mutu abanda kosombela ko na États-Unis il faut azala na cachet moko boy ba bete tatouage mo boy tatouage wana ko beta manase ya nzote ko mona na te soki ko komi na banque okoleka na ordinateur na machine ba detecter cachet wana nde o retirer mbongo okay na hôpital po ba soigner okoleka na machine ba detecter cachet wana po ba soigner yo donc ba ko imposer mutu nyonso ya États-Unis azala na marque wana ba sénat ya États-Unis ba votaki déjà loi etikalaki ka batia yango président ndima yango batia yango na exercice jusque là batia loi wana na exercice te satan ayebi que monde est troublé
monde bazo chrétien bazo matamakasi bazo préparer enlèvement po a détruire yango. C'est pourquoi Satan a bimisi makambo oyo ebengami ya coronavirus. C'est un démon. Je vais vous expliquer ça après na lobana nu oyo na koki koloba. Coronavirus c'est un démon. Mission na ye eyaki a détruire monde et surtout que Afrique est à la détruire en ayant à zéro. C'est pourquoi le loba tobazo pe sa raison. C'est pourquoi yoki tango balingi ba bimisa vaccin et sei na bango balingi banda ko banda d'abord na Afrique. Qu'est-ce qui empêchait que babanda vaccin wana e pa na bango e pa ba mindele. Babanda vaccin wana e pa na bango. Babandi d'abord na Afrique parce que Satan a yebi que l'Afrique fait peur au monde satanique. L'Afrique, il y a un charisme. Il y a la puissance du Saint-Esprit qui monte en vitesse en Afrique, de sorte que est empêché pouvoir, il y a Satana. Et empêché pouvoir, il y a monde satanique. Voilà pourquoi les lobes ont imposé Afrique à zo vaccin wana babanda ko. Or, ce qui mutunyo soit zo vaccin wana o bazo bimisa contre coronavirus, vaccin wana koti na zo tu ya déjà marque de la bête 666. Zamba lobi na ngazo ebisanga yebisa bango. Mutunyo so ko zo vaccin wana akokotate. Kalate. L'époux est à la porte. Azo ya kalate. Akotele manama pata. Et puis batebele bazo loba ke bazo interpréter verset moko ya Bible balobi akoya lokola moyibi. Azo yebisanga ke yebisa bango na koya lokola moyibi na ndenge bao lobela wana te. Na koya lokola moyibi ba yebi mokolo na parce que moyibi soki alinga ya ko koyiba yo ako avertir yo te. Awebi so teke na oya lobi. Donc azo surprendre yo na ndenge wana. Akoya lokola moyibi teke aya zui bato bato ba moni ete non et kozala un jour redoutable. Prophétie lobi akoya ba archange ba kozala ebele par la voix d'un archange a sonné trompette balobi lo le fongwami fils de l'homme akiti habillé en blanc avec les anges de son père. Bible lobi il ne mettra pas ses pieds sur la terre, il va se mettre entre les cieux et la terre. Kandenga kufaki entre les cieux et la terre, quand tu le reviendras, il va se mettre entre les cieux et la terre. Bible lobi que lisunyonso ekomonae tout elle verra lisunyonso moyibite akoya tende ko la batimisu ba ote ya biso que Yesu Messie asia ya ndenge ba message moko ya nini na tangate bazote ya que no Yesu asia yaki po asia yaki tele pou n'est pas encore revenu tango ko tout le monde er moko monde entier, Europe, États-Unis, Océanie, Asie, Afrique, batu nyonso ba fongolemis par les sons de la trompette. Ba ko fongolemis ba moni e po atelemi na mapata. Bible lobi, apôtre Paul a tangi siango a lobi. Pendant ce temps-là, les morts en Christ vont ressusciter. Ba koufi, kati en kolo, bangonde ba ko seko aliboso. C'est-à-dire, ozayi na ndeko na yo akufaki. Azalaki na ndeko na yo azalaki na ndeko na yo akufaki omoni asekwi mais asekwi na corps mususu na bilamba mususu. Bible lobi pendant ce temps là tango bango bako sekwa nous les vivants nous serons transformés tokola tanzoto incorruptible oyo nzoto oyo te. C'est pourquoi je dis au bien-aimé dans le Seigneur ko bongi sans nzoto ko tia kabelo ya valeur ko tia plante ko lata ba bijou ko bongisa nzoto oyo nzoto eza mortel nzoto eza corrompi nzoto oyo ekokota te mokolo wana tokolata ba nzoto incorruptible oyo nzoto ekotikala okoko sepelisa nzoto lelo osala ekobo pona ko satisfaire nzoto obo mabatu pozwa mbongo o satisfaire nzoto obo tola mwasi ya moninga poza na nzoto oza na mbongo o satisfaire nzoto. Bible lobi le désir de la chair est contraire au désir de l'esprit. Mieux vaut satisfaire le Saint-Esprit que satisfaire la chair. Parce que chair oyekotika l'apôtre Paul a lobi zoto oyekotika et kozala transformé. Alors, tant que zoto kozala transformé, c'est alors que le Saint-Esprit va aider l'église ba oyo bandima Yesu. Saint-Esprit a aider bango akolongola bango na mapata, akomema bango. Tant. Saint-Esprit a faciliter biso rencontre na époux. C'est-à-dire ceux qui mutoza na Saint-Esprit te akokende te. C'est pourquoi je t'appelle yo mutozo landanga. Undimi na nous Yesu te. Crois au Seigneur. Abandonne la vie des péchés. Musala na yo ko tourner ba pornographie.
musala na yo ko blanchir mbongo, musala na yo ko teka ba drogue, musala na yo ko boma batu. Repens-toi. Le Seigneur a besoin de toi. Le Saint-Esprit a besoin de toi. Ton corps n'est pas le temple des démons. Ton corps n'est pas le temple des esprits impurs qui te tourmentent. Mais ton corps est le temple du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit aime habiter dans ton corps. Alinga domine Zotonayo. Alinga zo contrôle yan Zotonayo. Pour Saint-Esprit a zo contrôle yan Zotonayo, tu dois d'abord te repentir. Tu dois d'abord recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Faites attention. L'effet d'aller à l'église n'est pas l'effet de croire au Seigneur Jésus. Et ça te belle ba kenda église me bandima na nuye souté. Ba te belle ba kenda église ba bongola na mitema na bangote. Ba bongola makolo me mitema na bango eza mushika. C'est pourquoi ye moko a lobi ba zo benganga kolo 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 me ebele ba kokota te. Bien-aimé, je t'appelle, repens-toi. Muto tourmenté yote. Malade ozanango, c'est facile. Zambe akoki ko bikiso yango. Problème ozanango ya grave, c'est facile. Zambe akoki ko spesa yo solution. Le grand problème, ikoya. Nde événement wana ko sale mabongo, tangu to mati to kutani na epu, to yambiye ye azwi biso na mapata, to mati likolo. Pendant ce temps, évangile est sili. Tokote ali sous Bible ndenge toza boyete, Bible ko disparaître, Bible ko mona na lisusu te, batei ba ozala lisusu te, nde temps ya grande tribulation, antichrist a yé a s'imposer na mokili. Ce qui otangi Apocalypse chapitre 13, ba beti li solo ya deux bêtes. Bête moko abimi na mai, bête moko abimi na likolo. Bête o akobima na mai eza force religieuse. Oui, antichrist akoya nango. Bête wa kozala na mokili, akozala force politique. Donc ako établir des bêtes, des forces, force politique na force religieuse. Oui kozala na Rome na Italie, oui kozala na grande puissance na Italie. C'est pourquoi lelo zomona bazo wela Chine akoma grande puissance, États-Unis aza grande puissance, Russie kotoyo alinga s'imposer parce que ba yebi que tant wana pouvoir moko ikozala wana nde Satan akobanda ko utiliser batu bazo marque de la bête. Ce que makambon il faut salema après enlèvement Satan a précédé asali que makambon atinda yango sukoyo pour empêcher église. Bien-aimé dans le Seigneur, préparez-vous. Yesu azo ya kalate. Makambo ya mokili o e distraire binote. Makambo ya mokili e ezangisa binonze late. Okoko zanga mbongo lelo. Me kruwa selema lobi okoko zwa mbongo. Makambo ya mokili o ezaya esengo ya mokili ezaya tamuke. Oza koko za na maladi. Zambe nanga aza puissant. Kruwa selema. Jésus est capable de tout. Jésus Christ est capable de tout. Jésus Christ est capable de tout. Ko simba ki site. Ko kota logite po obala. Ko kota logite po ozo musala. Ko kota logite po ozana cancer. Po babikiso na cancer. Jésus Christ est capable de tout. Est capable de tout. Ata maladie ezo le lisabat oyo. Nga na moni maladie zana se yeso za likolo. Ça fait plus de 12 personnes. Oyo. To sambeli po na bango. Babiki na coronavirus. Semaine. Oye leki semaine wana. Tozana témoignage ya moto abiki na sida. Azana sida tamboli mobali na yakufi na sida. Mama tikali yemoko na sida. Atikali na katre bana. Azo tambola sans espoir. Ayibike non, nenge mobali akufi yepe azo kufa. Santé zo se deteriore deja. Tokutani na ye alanda biso un jour. Tango tokutani na ye nanzela moun. Eh, eza prophète grâce. Nga lobi oui. Eza feli grâce. Problème na yonin. Alobi prophète, j'ai un problème. Solo la na koko invite on andako a invite nga na ndako to kei na mosali ya zambe na zaki naye azo pisanga tala ba resultat naza séropositif mobali nanga uti kokufa ya demo tala bana tozana bango soki na kufi bano ba otikala na nani prophète nga na sala ki ndumba te pona zo sida prophète depuis na bala na yebi nzoto mobali mususu te sida we ko bomanga pona nini na yebi si mama. Crois seulement, Bible et lobby, par ces meurtricides, nous sommes guéris. Si tu crois, tu seras guéri. Maman, lobby nanga prophète, est-ce que sida est koki kobika? Na lobby sida est koki kobika, sida est aloko la malaria. Le sang de Jésus est capable de tout. Le sang de Jésus, na exhorté maman, na yambisi Yesu, to sambeli na maman. Na péché directive, onzamba lobby, ki yebisaye asalaboye, asalaboye, asalaboye. Na yebisiye, Mama sale loko wana na impose ye jeune ya 3 jours. Après 3 jours, na ye na sali prière ya suka.
na ebisi mama zonga na ba hôpital o ba diagnostika kio esika ba kanga yo wana na maladi yebisa kende wana basala yo examen o memelanga ba resultat mama kei atamboli na 3 hôpital basali examen ba médecin ba kamwe mama abimi séro négative bien aimé dans le Seigneur ce qui sida e bon makabatu mais yo iko bon mayote ce qui corona e bon makabatu yo iko bon mayote tala loi o yezo dominer batu misusu iko dominer yote malédiction yezo frapper batu misusu iko frapper yote Moïse abotama na tango ya mobeko moko batie balobi babo mabana mibali nyonso loi wa ne boma bana mibali mais loi wa ne zanga ko boma Moïse la loi qui frappe les autres ko frappe yote c'est pourquoi tango oyo na zoye bisa gouvernement ya monde entier bo balusa bilongi na bino bo tala Yesu Yesu aza vivant Yesu aza makasi koleka epidemie Yesu aza makasi koleka makambo ezo salema. Yesu aza makasi ko soki bino ba, ba autorité, gouvernement bo raté, mais il faut bo sala recours et pa ya basali ya Nzambe. Et loko salinga pasi, et loko salinga pasi, et loko salinga pasi dans notre pays na komata na TV na koloba. Notre gouvernement na zoloba, et regardez-moi. C'est les prophètes qui parlent. Notre gouvernement toza ba chrétien. Et loko na sepela kanango notre président est chrétien. Mais makambo tango salemi, il fallait consulter les hommes de Dieu. Je crois, vous êtes proches des hommes de Dieu. Vous les autorités, vous les gouvernements, vous le, monsieur le président, vous êtes près des hommes de Dieu. Mais tous les hommes de Dieu ne sont pas hommes de Dieu. Là j'assume, je suis un prophète et je demanderai aux journalistes, aux propriétaires de cette chaîne, balongo la maloba wanate, batika yango. Il fallait beaucoup consulter nano basali nzambe et ça na basali nzambe na mboka oyo bien que basali nzambe bele baza corrompi pona mongo bazo sala makambo za na nzela ya nzambe te pona mbongo pona mituka pona pouvoir baza la renommé bazo sala makambo oyo eza na nzela ya nzambe te mais eli alela e pa ya nzambe tous les prophètes bafoka meli bal na tikalinga mo nzamba lobi non eli tu n'es pas seul tango yo zolo boza yo moko nazana 700 prophètes na bombi bango quelque part bafuka mili na no balate il aurait fallu bo consulter na no basali ya nzambe lelo effet ya ko adorer satan sirene coronavirus église za ya ko kangama épidémie nini ko sale ke église kangama prophétie nini nini la bible dit qu'est-ce qui peut nous séparer de l'amour de Dieu maladie pauvreté nini ko ko séparer biso monsieur le président chers membres du gouvernement, qu'est-ce qui peut nous séparer de l'amour de Dieu? Qu'est-ce qui peut être fort jusqu'au point où se suspendre l'activité y a église pour na koko respecter Satan na ba démonaye. Nanzela ya maladie. Non, Jésus est vivant. Si vous êtes chrétien, remettez-vous en vous. Rentrez dans votre corps chrétien. Vous verrez que Jésus est au-dessus de tout. Nazo déclaré au nom de Jésus. Moutounion soit atteint na coronavirus. Moutounion soit à respecter ba norme ya ko éviter coronavirus ou adorer déjà Satana. Makila ya yo soza la li kolona yo et sanctifié yo encore. Ou late déjà masque. Et sa signe kabbalistique ou adorer déjà Satana. Le sang de Jésus est encore là. Révolte-toi. Jésus va encore te sanctifier. Yo moto soit déjà kisi vaccin parfois na éviter ce que c'est ebima na ba pays mususu ou soit yango déjà ou adora déjà Satana. Le sang de Jésus te purifie encore, revenez à Jésus. Et ça na lika moko zamba lobi na nga na lobela ba chrétien bo tu attention Satana zo utiliser ba voix ebele pour empêcher ba chrétien ba sala fidèle pa nzambe te ba adorer. Prochainement, na osala émission na chaîne Oyo, je vais vous expliquer secret ya Bible oto bengaka Nouveau Testament. O ba ezaka na poso ya blé ezaka ya mukeboy, ba komi yango le Gédéon international. Na 2017, nzamba lobanga na tambo la Congo mobi na église ya Congo. Ba sale la Bible wana te, ba sale la mikanda wana te.
bien-aimé Satan aza stratège. Il y a des fois nzamba yebisanga na yebisa ba chrétien ba tia plante ya kabelo na mitu na bangote. Na tuna nzambe pona nini? Kolo a expliqué nga tal zo plante ya kabelo vérifier boy. Tango na vérifier toloba ba o bandima bandima mutu moko na Congo awa na kin awa apporte azana maison ya kabelo apportanga plante. Bien-aimé, tozana temps difficile. Le Seigneur va réclamer ce sang. Le Seigneur, ce qui zamba koki kote le maliboso ya mai, a lobi na kote le maliboso ya mai, na ko senga mai e balé. Makila ya batunyo soba kufana mai. A combien plus forte raison, toi, o mouto zana conscience, o zana conscience ou ezo reproche yo que cette œuvre est mauvaise ou est bonne, o bo mamoutou, repentez-vous. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt, bientôt. Na ko expliquer bino secret ya téléphone o to salelaka. Kola lo bananga soki muto sombi téléphone ya sika. Avant salela yango yebisa ba chrétien ya Congo avant salela yango aleka yango nono epa ya ba sali ya nzambe ya solo. Azwa mbongo asomba ki téléphone wana alongola un dixième nango apesa pasteur ya solo asambela pona téléphone wana avant salela. Na tona nzambe pona nini bisino so salela téléphone. Kola expliquanga comment on a fabriqué le téléphone. Pour ça, il y a Satan qui en fabriquant les téléphones, moutonyon soko zala na téléphone azala na marque 666. Je crois na prochaine émission na ko expliquer yango. Téléphone. Tala Satan koma zo luka a dominé batu. Le lo ezana basi pour azwa libala ya malonga aki ko coucher na banganga. Mais bien-aimé dans les seigneurs. Balobi ke otoli. Kende ba sokola yo. Po bala. Viens. Jésus est capable. Na wuti ko balisa mwana moko ao na Brazzaville. Akokisaki déjà 38 ans. Pona ye espoir ezala ki lisusu te. Siak fato sambela na zo ibisanga dadi. Moyen ezate. Dadi moyen ezate na yebisi sœur wana, maman Rose emata ekita okobala. Nzambe nanga azo balisa yo. Alobi papa, age oyo. Dans 2 ans nazo atteindre ménopause. Na boti na nuti. Epi azo ibisanga na boya nanga kobota. Libanda na boy kubota na ndako ya ba parents na zo respecter nzambe na sani na yebisa mama sois patiente le seigneur est là na yebisa mama wana nzamba lobi na ngatuna ye mobali moko kombo na ye fulani na tuno yebi na vina yo yeba mwana mobali moko kombo na ye fulani alobi oui azalaki mobali na ngana banda ko bima na itango na zaki na 6e des humanités te présentant na ye ensemble na tunye azawapi alobi na yebi esika zate na yebisa mama wana tanto zo loba awa azo travailler na société moko pétrolière na Brazzaville. Dans deux semaines, moi na mobile wana, bokutana na ye na Facebook, akomona yo na Facebook, akoluka yo. Moi na mobile wana, akobala yo. Bokutana ye dans deux semaines, dans 4 semaines bokosala mariage. Atuninga papa eko sale mandenge nini, papa. Si tu rencontres un vrai prophète, nyoso koye bisayo, loba amen na maloba wana. Bien-aimé, les lots ba gouvernement bazo échoué. Parce que bazozanga ko consulter ba prophète yo mutozo landanga sikoyo notre numéro est là consulter biso rien n'est impossible à Dieu tout est possible à celui qui croit crois seulement et tu verras la gloire de Dieu mama wana après des semaines batindela ye invitation et pa ya mwana mobali wana ye moko a reconnaître yete alobi ezana nyo abandi ko expliquer oza wa bolomi nazana Kinshasa oso travailler wapi alobi na o travailler na Vodacom. OK mwana mobali akatisa aya tangu tozo loba awa libale salema mwana explique ibele ezate tan tokomi na suka libale salema tangu tozo loba awa rosa zana libala abali agent cadre moko ya société moko pétrolière na Braza. Rien n'est impossible à Dieu yo mutozo landanga na lingina sambela pona yo quel que soit gravité ya problème ozanango Jésus est vivant nazo déclarer likolo na yo ataba lakela yo mabe malédiction ekoya na kombo ya Yesu ataba kangayo na monde ya Satana
maladie et ba singa wana katana na kombo ya Yesu ata balobi ke yo na vina yo ko bala te mon je déclare ke yo ko bala na kombo na Yesu ata balobi ke yo ko bonga na vite noko na bino bonga te eza noko na bino yo za noko na bino te bande ko na yo esimba te yo za bande ko na yo te na zo déclarer na kombo na Yesu esika bande ko na yo ba tchalo kolo te yo ko tchalo kolo oyo papa na yo asala te yo ko sala oyo mama na yo asala te yo ko sala ba ko kanga batu nyonso ya famille na yo nazo déclarer li kolo na yo yo nzamba komisa yo mupepe ba koka kokanga yo te ba koka ko empêcher yo te kende li boso ndenge mupepe tambola ka ba yo kaka yango me bazo mona yango te nzambe nanga akomisa yo bongo nyonso esimba ka te na via batu misusu na vina yo esimba nyonso tambola ka te na ba via batu misusu na vina yo etambola nazo déclarer na kombo na Yesu na komi na suka ya émission nazo déclarer na kombo na Yesu ko bandalelo nzambe ya prophète Félix Grâce akomiso nyama ya eki la mutu nyoso komeka ko simba yo abima makwanza papa na biso abisa biso bana nanga bomoni na zamba banyama nyoso basimba ka bangote banyama nyoso badia ka bangote ezana banyama soso go megi ko lia ye obimi makwanza salaire na yo mutu azo bloquer yango abima makwanza promotion na yo mutu azo bloquer yango abima makwanza libala na yo mutu nyoso komeka ko bundisa yango abima makwanza bien-aimé nazo silisa na lingi na sambele na bino message nanga ya suka revenez au Seigneur makambo itali coronavirus bomeka kosala ngote kolata kashinete kozwa vaccin te ekobima kozwa vaccin te mutu moko abenganga mokolwa na tuninga prophète yo lobaka makambo ekokisama makambo lobaki na tan ya election ekokisama corona oyo kosila mokolo nini jasim yo mutu zolandanga koma prophétie o je l'ai dit ma main sur la bible à partir ya le 13 mai li solo ya corona ezo sila ezo banda ko sila donc le 13 mai boko ma prophétie on reconnaît un vrai prophète par l'accomplissement de ses messages à partir ya le 13 mai makambo ezo banda ko zonga normal mo pepe nyoso ekoleka nzamba zozo esika na ye c'est pourquoi nazo ebisa gouvernement congolais à commencer par le chef de l'État. Bofongo la ba église. Tobanda kote ya bato évangile. Bato banda kokota na ndako ya Nzambe. Gouvernement bozo yokanga naza prophète. Naza prophète. Bofongo la misala et surtout église. Église efongoma. Bo éviter bo sale ke ba chrétien ba tomber té na marque de la bête. Bo aider yo président de la République aux serviteurs de Dieu. Tout président de la République, tout roi et serviteur de Dieu, sunga peuple, sunga population, va tomber na piège ya coronavirus, ya satana. Le Seigneur va vous aider. Na lingi na sambele pona bino. Yo mutozo landangai, zo loboko na yo ya mobali, tiana tolo na yo. Olandi émission oyo. Kolobate ke oyo ezana émission. Ozo lande émission oyo, aux 8 ans, ozana famille na yo. Ozana mwasi na yo, benga bango, zwa maboko, bochana to. Le Saint-Esprit est partout. La Bible dit, Esaïe alobi, la main de l'Éternel n'est pas courte pour bénir ou délivrer. Nazo sambe la pona yo. Tchalo boko na tolo. Tendre Père, le Dieu des esprits des prophètes, le Dieu de Alexandre Haïdi Nabala, le Dieu de mon Père, Apôtre Pierrot Kanunda. Après avoir parlé de ta part, je prie pour tout celui qui m'a écouté, tout celui qui m'a suivi. Assiste-les. S'y porte sa foi. La Bible dit tu es le consommateur de notre foi. Soutiens ce peuple. Oaza kablé na ba problème, na malade, na épidémie. Makambozo tambolate. Makambozo simba te. Mbokeza ya kotengama. Bato bakomi kopengo. Bakomi ko adore satana. Seigneur, releve biso. Releve biso. Telemisa biso li susu na kondima. Aza deja na maladi. Kandenga nanzo deglare ao. Virisu wana nanzo tonaye ekufa o nom de Jésus Christ. Aza li susu na espoir te pesa ye espoir. Azana elikia te sila zongi selaye elikia.
azana katia libala ba vandi pona bana bolingo za lisusu tezongi sa bolingo na musala bazo menaseye balongole na musala nzambe ya lola zongi saye na musala kimia ezongela ye don gloire à ton nom ba onyo so balandinga nzambe sunga bango mokolo wana tokutana na bango na mapata na ibike mokilo toza baliki nzela toza na tamuke tokomi na poko au milieu de la nuit mwana na yo yeso koya po azwa bisome ba onyo so balandinga na sambe lipo na chaîne oyo ba journaliste ba patron ya chaîne nzambe kolisa ko ndima na bango la kisabango nzela ya solo oiza yesu ba kweya te na tentation mais sunga bango chaîne oyekende le susu mushika e fongwama bato bazala ebele ba abone bazala ebele ndenge to bandi koloba na chaîne oyo message za ebele pesi biso to pesa bato bazala ebele bo wao ba olanda biso mutu nyonso olanda biso na chaîne oyo quelle que soit gravité ya situation na ye ezala na solution au nom de Jésus Christ amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Ezala ki prophète Félix Grasse, le jeune lion, y a cité missionnaire Arche de l'Éternel. Numéro na biso, ce que lingo atteindre biso. Ezala numéro to sala ka WhatsApp, pona bandeko bazali banda ya mboka, ozana posa o atteindre biso. Nzamba lo baki na ngabo, yebisa batu nyonso bazwa vaccin te, mais mutu nyonso za deja na maladi. Nzamba pesinga formule moko na oloba awate. Nzamba pesinga formule moko lobi na nga yebisa mutu nyonso akozana na maladi oyo satana a imposé. Yebisa ye asalaboy, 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 akobika. Alengate, akokufa lokola batu miso bakufa te. C'est-à-dire, nazo pesa numéro, oza deja atteint na maladi oyo. Benga biso na numéro wana tozo pesa, toko pesa yo, directive nzamba pesi biso, pona batu nyonso baza deja na maladi oyo. Nzambe na biso akobikisa yo. Plus 85 285 42 44 85 289 42 44. Wana eza numéro ya prophète Félix Grasse les jeunes lions. Ceux qui ont yango bien te numéro ya émission eza wana oko kobenga ba journaliste ba ko passer bino numéro na biso. Que le Seigneur vous bénisse.